territoire na yo o nyonso akolanda yango nzambe tika ete ebakisa plus kati na bomoi na ye kembo lokumu masanjoli ezonga epai na yo. Bonsoir bana nzambe ngai wa bino mosali na bino ser Nana Lumaya o bolingaka mingi na kati susu ya mission na bino ya Women of Destiny. Glory be to God. Thème na biso ya lelo ezali responsabilité ya baboti kati na envers bana na bango. Pona nini responsabilité ya baboti pona bana na bango toza komona lelo mokili ndenge za kotambola yango tolobaki toya na kati na makomi to solola ndenge nini tokoki kovanda na bana na biso, ndenge nini monguna aza kobundisa mabota, neni monguna azali kodétruire bana, neni monguna aza kokota na kati ya mitema ya bapara bazali korejete bana bango. Yango lelo tokoya solola mingi pona o ezali kosalema surtout na biso na kati ya communauté. Ngai moko pende nazali témoignage ya o ezali kosalema kati na mboka o tozali kovanda na bana. Donc nzambe apambola bino. Merci mingi na tonton Faustin Kisiona na moni mama nanga Nadège nzamba pambola yo, mama nanga Anisha nzamba pambola yo, Christelle vie nanga Adrien Papin nzambe amona yo epa yo zali, sister nanga nguli nzambe amona yo vraiment bozali ebele nzambe apambola bino, mama Chanda Veronique nzamba amona yo, ndoi nanga makoto nzamba amona yo, Jacqueline Walbert epa yo zali, Dorcas broda nanga Eric, sans oublier ma copine Queen Nicole nzambe amona epa yo zali na Brixton, nazali kopesa mbote na sister nanga Clara, Christelle Sianga pe akoti nzambe amona bino, sans oublier sister de moi Emitito epa ibozali penza nzambe apambola bino. Lelo tokoleka na kosolola na sujet na biso ya ba parents pona bana. Tomoni ke mokili yango ndenge ezokendele eza malamu te yango baboti penza totelema na makomi oyo nzambe atindi biso oyo atikelaki biso na kosenga na évangéliste na biso Dani aleka na kotangela biso na mukanda na Ephésiens 6 verset 4. Nzambe azwa lokumu évangéliste na biso Dani akotangela na biso na mukanda ya Ephésiens 6 verset 4. Bolanda biloko ya mokili na tie na nzoto te eza kokoya pamba nzambe azwa lokumu. Ephésiens 6 verset 4 papa Dani. Ephésiens chapitre 6 verset 4 totangi na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Et vous pères, n'irritez pas vos enfants. Amen. Mais élevez-les en le corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Amen, amen, amen. Nakanisi makomi eza penza clair. Eza kosenga na biso baboti. To sundola bana na biso te. Tolobela bana na biso mabete. To ina bana na biso te. Alobi to tangisa bango lolenge nzambe alakisaki biso. To corriger bango, to éduquer bango. Mais lelo situation na biso ekomi nini? Ba parents bakomi kolemba. Okoyoka moboti azolo ba bano ya poto nga na lembi bango. Ya liboso na lifoto longola langage wana ya bana ya poto. Bana ya poto eza kopesa litomba te. Lelo ngai na yo ndeko. Soki to tali place to uti na Afrique. Makamsusu to sala ya ebele. Même ngai moko. Eko kai pe komemanga na prison soki mibeko ezalaki. Eko kaki komemanga pe na place ya mabe parce que et pas la biso loi ezana ngote soki osali kaka soko zana ba grand frère bakobeta yo soko zana ba parents bakope soka punition mais ana poto soko beti mutulitama okena cote soko sala kibo okena cote bo bundi na quartier bokena cote bo soani na voisin bokena cote olali libanda baluki yo police amemio na ndako komi yo te mwana akima kandako donc biso na bango tozana culture différent. Siko tangu toye na mboka mupaya tozokoka ko s'habituer na ba culture wana te yango moni para komi mwana soka zo sala boye omona papa obengani mwana mama obengani mwana tangu yo obengani mwana na yo wana ozoko expect yake ndepa ya nani mwana zalili pamboli ko uta epai ya nzambe bible za koloba na biso ke no to lemba bana na biso te ezo ba biso to corriger bango to sunga bango to aider bango lelo to koma mwana soki omoni mwana musolo bi a openza auta na famille mala openda éducation ya ba parents na ye yo kanisi soko bengani mwana epai nyoso za kotambola na makila na yo epai nyoso o yazali za kotambola na kombo na yo ata yo sundo me place azali baza ko ebaki azali mwana ya kingani nzambe pa za komona ke mwana za kotelengana za kosufira za mwana ya kingani bana ona sina lembaki na beta kayu na ngana sepela ndeko na ngana ibite soko za kana sengo parce que ozo sala ozo lia mbongo mwana no aza quelque part aza konyokwama emso akuta na batu moko akoma na ba place moko ba voyou ba place o bachaka bango na YMC o place bana bazokuta na ya ndenge na ndenge mwana koma na vie moko azoba kutu place akomi bimisate
ndeko na ngai toluka totambola kati na makomi tolinga bana biso parce que bazali lipamboli ko ute pa na biso tango yo sundoli ye ba ye pe akobota eza génération ya yo siko tango yo abandonner génération na yo ata yete bango bano ya kobota bano ya kobota au moins déjà te génération ne kozala pourri parce que yo pesi mwana na diable ndeko sosola tolanda poto te zongisa pena tango tozaki na Afrique makamusu tosala tosota ba mire tolala ba libanda tobuna na ba quartier tobuna na bekole toyiba na bandaku tosala makambo ebele ya mabe memboka na biso lwa lokola awe zaka bongo te mwana komo pesa nga mutu pasi ndeko kanisa puberté na yo kanisa kokola non Afrique zaka ndeni est-ce que ba para ba lemba yo est-ce que ba para ba bwaka yo po lolo komika ka bana ngefuna bengana ba una bengane kutu kota kenda na ebate olali pe pongi oliepe olali pe lipamboli obosa ni 9 mois me makae obosa ni tango prepara ka maternité na esengo obosa ni tango benga kabiso ke na boti mwana mwasi tu na boti mwana mobali obosa ni tango sala ka feta ko botelengi obosa ni tango lobaka nzambe zwa lokumu na lipamboli opesinga lelo akokisi 15 akokisi 16 ans olembie lelo akokisi 18 ans olembie lelo akokisi 20 ans olembie bana oya poto esala bana te nzambe nde apesaka bana yo nde obotaki bango eza poto moto ebotaki bana te yo bengani mwana po basente ye mais odélivre mwana na diable bible eza koba biso na circonstance nyonso tokumisa nzambe yobi pourquoi nzambe apamete mwana na zwa zemi okoloba mwana aleki mobulu tobe bamusu basape mobulu azwaka zemi pete tozoba bamusu pe na mabala aola na mabele po azwa zemi azozwa zemi te mais mwana azwi zemi est-ce que ozali kosola na mwana est-ce que yobi pourquoi mwana azwi zemi oyebi nini etindi akende okoma na niveau wana est-ce que osolaka na bana na yo bana biso ya mibali okuta babiloko ya mabe na kati ya bashambre bambeli baminduki na kati ya bashambre est-ce que tosolaka na bango mokili eza na influence ebele na libanda camarade mususu aza kuna ye pa na bango boye aza kobuli bana libanda lelo so tobandi kofandisa bana biso na bandako ofandisi epe na kiti obandi kotuna ye makambo bamonaka libanda na kanisa okangabisa kozongi na Afrique bana na biso banyokwamaka na libanda. There is people down there baza pona ko destroy bana na biso bamoni biso toza ba famille moko calme toya totumolaka mutu te tovanda na bavile na biso na ndenge na biso tolingaka bana ba congolais wana bango bazaka ba yuma let use them et puis soko taliban na biso mingi baza ba innocent na ba innocente do bakuta na bato bauti na ba background ba para na bango babelaka ba diamba baza kutu na dona ko ba yebi kutela lo bandeni siko mwana ke kuta na ba camarade ndenge wana ke kuta na famille ndenge wana yeba tozalia mususu avanda kana kande mususu avanda na brise mususu toza kutu biso nyoso place moko te siko ba neba otozoza na bango trebi place bango bauta trebi ba culture na bango siko bana biso tamba oza na ba camarade ndenge wana ekoya kozongela biso na kati ya ndako siko biso peso toza makasi te to livrer bana biso na diable yango bible ezolo bana biso awa to sunga bana biso to éduquer bana na biso ndeko nanga na kota na short testimony ya ngai moko nga aza kovanda na Londres na Waterloo bato bayebi nzamba za lokumu na longwa Londres pona bana mwana nga liboso tanga kokisi 16 ans abandi ko bima na quartier tellement vanda na kati ya ndako bakanisa uti kote bapeka mayesika na quartier babandi ko bulier babandi ko pese biloko mabe me ayaka toujours ko ebisanga mama tala kutu balobi na nga boy mama tala kutu balobi na nga boy mwana ko yaji musu babuki lokolo musu ko yaba elonge fimbi bakomi ko traumatiser mwana mais avant makamwane komela mwana nga inane nzamba zaki kolakisa nga bitumbeza ko ya na mwana mais na sosola kite mais nazana ndeko mibale o bakote mwa zoyisa bango nazomona bitumbezo na vie ya mwana na ngai nazomona bitumba bazobundisa mwana nga na diable mais ko sosolezala kito zomona ka ana sambeli ko simba te sans effet o eza révélé eza soki to eza révélé sans effet mais nzoka nde fale na kota na mozindo ya mabondeli e bandaki nanu mwana pika crise place ute yebani te mwana balongole ka pasa la Jesus ne el mu pepa na place ute yebani te bitumba e banda kaka ndenge wana
okomona ju musu bakangi mona babisi fa buka ba voiture 6 ameme na bango ba musique tango ezaka musique ya ba voiture wana oya ko bimisa wana omona mwana yeko yebisa nga nazozwa mbongo na nga moko na pesi mwana ke no futa bato wana po batikela nga mona tranquille mais koma ki pasi mbila yeko yebisa nga bi omoni mwana yo oza na bana malamu conseil to kopesa o ba lettre yango bima kende ko bokola bana place mususu ezalaki pasi na comme na niveau na zola le musu na fenêtre po na tala nani yango azoya na obima na mwana na fenêtre po na ketike na collège na kezele na nzela to zongeli lisusu na fenêtre mais na kondanaki batu wana te na kondanaki nde monguna satana po tozana bitumba oya molimo o biso tomona ati mais mutu alongisaka biso ezaka nkolo na bomoi nakangi bisaka na ke bazindol ba o balobaki bakokai koloba ba misu babi akimi banyongo ba misu sabi asia réputation ese ba mutu na mutalobi oya ya moni kote zo simba te yango akei kuna minzambe na ngai na ba o ba yebaki vérité ba yebaki ke na longwa po na ba nanga mais monguna atika ki ngai te na place ya komisi nga lelo ndeko zana betolo lisolo mais avant na continuer évangéliste Daniel kotangela biso na Ephésiens 6:10 na 14 toyoka makambo malobi bakomi eza koloba na biso nzambe apambola bandeko nyonso shilo nzambe amona yo epai yo ozali I love you so much shilo kasongo nzambe amona yo Ephésiens 6 verset 10 Ephésiens chapitre 6 verset 10 Amen. Au reste fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. 11. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre le risque du diable. Amen. 13. 12. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans le lieu céleste. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans le mauvais jour. À tenir ferme après avoir tout surmonté. Amen, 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 amen. Nakasi tozoka oma komeza koloba na biso. Tozali ko bunda bitumba ya musunite, ya molimo. Alabi tozwa ba arme. Arme wana ezali kati na nini? Na kati na maloba na Nzambe. Kati na Nzambe azali kati na yo. Kati na makila oyo esopana kina ngomba Golgota yango nde yo kolonga. Kati na molimo mosantu oyo eza kotambuso yango nde ko révéler makambo ezali koya. Yango nde ko longisa parce que Nzambe akoma ka nesika va biso to koma. De loko mabe déjà ce que eza koya si akoma kinengo na asi akobe nesika na si azwa ki contrôle. Et là monsieur za ko bundison Nzambe sala kisa que déjà oyebi likambo Nzambe la kisa kinga tika na kota prière à 3 jours. Atika na benga basali na Nzambe to bondela. Ndeko na ngai bitumba o eza na kati ya mboko oyo. Il faut te bana nous semence ya mboko eza nini. Ndeko na nga toya to bota ya ofele, bana ba okende classe ya ofele, maternité nyonso ndaku tu ya ofele. Biso moko mbongo ya ofele tozolia. Ndeko na nga siko bapesa kabiso ngo ya pamba. Retour nango eza nini. Tala bana ya bato ba para na bango basala ka babota bafuta ka ba maternité basala ka makambo nyonso na mboko bana na bango bazali ndenge nini to boite baza pe na ba problème mais biso siko o bango basema na kati ya bambongo na bango wana ba pacte basala na bambongo bapesa ka biso retour nango eza nini ndeko nanga bazo pesa mbongo tina âge moko boy soki komi na âge moko be bakati tie komi na âge moko ba condition moko esalami boy. Donc tozo vivre na se a loi moko boy de photo futa makamusu c'est pas batuana sans que to yeba. Donc toza na esprit moko eza ko contrôler biso eza ko limiter biso na bana na biso sans que biso to yeba. Prévenir que tande mabale kufi tabana biso ne ba se retrouver na ba prison tabana biso bana babalabala tande bana biso baboti na nzimite ke makambo ezo koma na bambala na biso to na bana na biso eza na para moko oya vanda la mukia bi mwana nga soka kole un jour fa koma boy libala la nga so to sali 10 fois kufa na nzimite ke eza na mutu moko oya prophétiser biloko wana mnoko na ye eza sikoyo esprit ya esika o biso to ya ko vanda basinya ba pacte nini eloko nini fo biso to futa bango back na o basalela biso wana molimo a contrôle
bayaki na système oki kobeta mwana te oki kogangela mwana te soko osali bososala ye azwi soko ozongisi bato moko badirijaka ndako na yo. Tokomi lelo tolembi bana me bible yango ezoloba na biso tosala nini to éduquer bana na biso tolakisa bango nzela selon le Seigneur totambwisa bango na kati na bonzambe. Ndeko na nga ta mwana na yo akokisi 10 ans 20 ans 40 ans na une année 2 ans 3 ans moni ka nzambo ozala kolakisa na bomono ozala komema ye un jour akozongisa toujours na nzela. Un jour akovanda penda lobi te baparents nanga balobaka foto sambelaka non baparents nanga bazaka komemanga na église te baparents nanga bazaki kosala boy pona nzambo yo sambelaka pona nzambo yo lakisa bango. No matter what's going on in your children's life, don't give up. Don't give up. Nakopesa testimony nanga un jour. Na longwa insect lo na komi na Kent. Kaka pona bana. Mendeko mususu avandi azochola. Ndeko mususu alobi éducation ezate. Ndeko mususu alobi ya sambelaka. Ndeko mususu alobi biso beto zaka na ba problème. E bonga yeza kama makasi pona nini? Ndeko mutula mutana levwa bitumba na ye. Me yo siko ndefo eba ndenge nini okolonga yango. Ba mama totika kobenga na bana, ba papa totika kobenga na bana. Ezali lipamboli na biso, ezali benediction na biso. Yo kasi nzamba kopambola yo butiki mwana zotelenga na libanda. Mwana zuize mikotake ko botolo yebite ba camarade nde bazo ede yo mama na yo vando zola la pongi po keka yu. Mbongo na pozo sala ko enjoy yango te. E ba nosuka kana ba facture après les 2 komino mpiaka. Kwanza mba opambolo te poli pamboli na ngo ya peso ya mwana osundola yango. Siko zo expect ya peso mbongo po enjoy life. Ponga na lemba na ngai bana poto mitu pasi. Neko nanga kadisa biso monde tokola. Tala loi ya mboka toza kovanda. Ba condition ya mboko eza ndenge nini? Ba semence ya mboko eza ndenge nini? Ba pacte nini o bango basala? Tozo mona na mbongo ebimisika 5 livres ba komi nini? Naza neloko akopesa yo te kaka mutoki nanga na makila na mai na miso nanga. Batu bazo sala bazo mona mbongo te. Batu bakoma kolela makila ezotanga. Bakomi yango na 5 livres sika. Yo kasi balobana bakomi neza pamba ndeko nanga. Tango toza ko livrer bana biso libanda, diable peut en profiter. Yo ndeko zo chola mwana muninga po babomaki ye. Yo zo chola mwana muninga po azana prison. Yo zo chola mwana muninga po basentaki ye. Yo zo chola mwana muninga po abota. Yo zo chola mwana muninga po amelaka diamba. Ndeko yebi lobi na ote. Yebi fitira bana na ote. Batu mususu bakoma bakoka babota ma bakoka te. Batu mususu babela maladi bazaka na maladi wana te. Mutu moko souhaita kate ke mwana ne akoma na situation wana. Mais soko zana ko banga nzambe oko interceder pona muninga. Soko zana ko banga nzambe oko ebisa nzambe sala kati na communauté, sala kati na bana na biso. E komaka l'équipe na communauté ngo bano penza mutu pasi balembisi biso. Mais tango yo zolo babongo musu bazozela pe mabota ti. Il faut babota, siko bango batika ko bota po bana ngo balembisi biso. Siko ba o misusu bazala babo mabana bango. To changer langage na biso. To prophétiser malamu pona bana na biso. To lakisa bana biso bolingo no matter what. Azala momeli diamba, azala basenta, azala muyibi. Ndeko nanga linga ina bolingo wana nde nzamba ko changer ye. Tango zo lakisa bolingo ma pe je musu pe aye po fandisi na kito bandi ko talisa, bandi ko pese conseil. Mais soki ofinga kaye. Ogangela kaka ye omona ke kamabe akoma kaka assassin po ya sala kaboye yango vine ko bongaka isute yo mama komi ko livrer na satan maloba mabeka na munoko ya mwana papa kutu mwana ka depuis police akwena na papa lo bisaka su mwana te mwana koma ennemi na ye mi aza mwana oyo boti aza mwana oyo memaki to na poto to yoboti na poto asengaki yote. Si quand yo kangeli ennemi wana, ozo expect nani a diriger mwana, apesa mwana au conseil. Ozo expect nani a solana mwana yo. Ba mama tozala basi ya mabondeli. Tola kisa bana biso bolingo, tolinga bana biso. Na kati ya bolingo oto opesa bango, ndio mona pe mona komi kozonga. Diable na komi koyoka soni ye mutu ngo nazo kise pasi et puis boye basoki diable azoko kayote akotande na bana akobundisonde na lipamboli onzamba pesi yo
omona penda ko mo fando bi mwana vraiment nzambe ngana bonzela mwana ngati nzambe na bike o ezali ya yote o ezali monguna aye ko bundisa ngai o ezali monguna aye ko bebisa génération na ngai po déjà soko tiki mwana na yo libanda tanga zokende ko bota to ko vana na ba camarade bana lebi ba ko continuer kande mwana po ya zui bolingo ba parents ba parents ba rejeta kiye yo po rejeter ye yo kasi suka na pa suka ndeni mais soka komo fanda juwana na sala ki boy mama na ngali laksinga bolingo juwana na kende ki boy mama na nga meminga boy he buy me this, we went to cinema, we went to restaurant. Omati mwana komo fanda bi, why am doing this to my mom? Akomo kelona mawa, akomo kela papa ne mawa. Kuna pe yo mabonde li prière butu mo zo le maté. Tio komona pe molimo mo santa komi ko changer mwana diable na yo ki soni. Diable zana besoin toi abandonner bana biso. Nzamba zana besoin toi tozali ko abandonner bana biso génération na biso ko zala pourri. Naibi eza pasi. Mais mutolon sa biso pasi wana Yesu Masia. Tolo baka ya kufela biso ne kulusu na basumu na biso. Siko biso neni na bana biso tozoko kangote. Chemin de la croix. Tokomino na ekulusu te potolo ba tout est accompli. Tokomino na Golgotha te na mukumba wana croix wana. Mais kaka na nzela kaka bana nde bazokola ba kokisi no ba 30 te ba 35 te ba 40 to sito lembi bango. Kaka na ba 20 ba 18 19 17 21 bana biso mingi ba libanda. Bana biso mingi bana ba prison. Bana biso mingi ba kotelengana. Soki na kebisa mama nanga yako shout kaka. Yako bengana nga kaka. So na kesola na papa, oh my God, wana kuta koyoka nga kutute. Siko soki yozoka bana, otena na koyoka bango. Soki yosungi bana, otena na osunga bana. Toyebi histoire oya enfant prodige, ezaka kutu na catholique, ezaka kutu na kola bango ni. Ezaka lokwa maya komela. Mutota mupotevu. Azwa richesse akenda sala ba miasi makamnyoso. Ba oba tikala kina lopango ya yao na ndeko musa bingai na komba na ngai héritier ngani na zoko héritier za mwana mabe asenga ka mbongo na ya kenda ametala nga lelo tala nga lelo aya zonga fuka masenga papa na e pardon papa na abenga batamisala bokende ko sukola e ba boma banyama basala fete ndeko ayoka jalousie siko micha siko yo attaque para mwana na o yazo sala mabe boni obiso to sala kan kolo na bomo ya limbisa kabiso mabe boni obiso to sala ka to senga ka penza bazo sala toujours poso na tali pe mabe musupe na sala e musupe pe na bomo ya sazwa ninga po ya mutu ya penza yango wana eza mabe mususu pe na sala lelo soka vanda bite na na peso loko wana te jamais yo foza ka bongo ana peso punition nzambe na bomo ya limbisa ka yonanga aza kolinga biso lo lenge tozali prevane katindi mwana na ye moko akiti na bomoto aye kokufa pona yo nanga na mabe yo nangai siko biso abana na biso tozokoka kosimba ngote pona ni tozokoka kosipoter ngote pona ni mama mwana kenda ça fait 1 mois 2 mois 3 mois bi place mwana zalaka te papa yebi kutu te bazaka pe na numéro na téléphone te bovanda na bino pe à l'aise bozo sala pe a nzaba opambola bino te ndeko nanga loba lipambo lio za nango bona yebi nanga te mais l'esprit ya bien pena bénédiction o ya nzambe il faut injango na bano ya pesio parce que bazali lipambo liko ute pa na ye d'autant que yo za ko se plaper na bana yo ye de pas kenda kutu numéro to zaka nango te ça fait soki 3 mois mwana oyo boti oyo betela katolo 9 mois mwana oyo bongisa maternité po na ye mwana oyo sala fête ya kobote lengi mwana osala le birthday ya 1 année à 2 à 3 à 4 batu ba anniversaire à mwana par la songolo mais mwana na komi na 18 à 19 à 20 à 17 au give up bano bakoya ko boma biso bano bazo boma batu bano baboma batu te yonda ko mi bomi parce que soko zana nzambe loko moko ko boma yo ezate baboma ka mutu te yo mo no lingo kufa totangi na Ephésiens 1 bitumba ya molimo et puis tu es ba place to uti to ana ba lien ba famille to uti na makambo ebele na Afrique to ena mboka lisusu kutu suka nango lisusu to esko ko s'installer na bana biso what do you expect vinyo is a battle we need to fight life is a battle we don't need to give up
Mama, you don't need to give up na bana na yo. Papa, on a besoin de give up na bana. Nous devons aller lipamboli, nous allons bénédiction, nous allons fierté na yo. Nous allons sengo na yo. Au vandi place moko batangi par exemple, moi na kingani akoma kutu kwe na mawa. Ndeko nanga so mwana komi pede sambela nzambe. Tobi keza esprit mabeti. Même si on volonté à mon nom de cotiser qu'on a comme appelé. No, that is the devil. Moi na zo me la diamba. Yo kani se zaye. On les esprit mabe koti katina mwana. Bazo tinda bana biso ba camarade mabe bata mabe bazo para bango pona ko détruire ba destin na bango. Parents. Bolingo na bana na yo. Tozala ba mame belé ba koma attention koma tanga bo epona bana. Ndeko nanga soko luki nzambe wana. Attention e mata ote. Soko luki nzambe wana bana ba oboma ote. Poko comprendre bitumba nini yo zo bunda. Oko comprendre satan nini akoti démon nini akoti na kati ya libota nao. Kana na cholo ba ndeko nanga vie eza facilité. Ezate kake fo bavanda likonyo so beti maboko. Loboza na misala mabeto za na bakisi na yo. Toza na ba science moko sambela keza ko protéger yo. Metango za kumibenga chrétien mwana nzambe yeba bitumbe koya. Siko tango bitumba na pe koya zala makasi ndenge Bible ezo bana biso ana Ephésiens 6 à partir à 10 itina 13. Zala makasi ndeko nanga. Zala makasi ndeko nangai. Liloba na nzambe yango bomoi. Yango ne pesa kabiso makase pesa abiso kime pesa abiso esengo nzambe nde solution na biso. Eza camarade te kamani to so betele ka lisolo na 12h. Bayibu nene aza mwana nanga ba sente ye tozo yeba kutu te garçon ngo ba bia zaka soka te kaka soki nini auta kutu soki ba prison kaka kamata ngo zo beta ozo kataka foni ngingo yepa bengi wa eba. Bayibu kutu kingani mwana eba sente ye ndeko. Omonite so se confier pas à nzambe. Okoti pe na chambre ofungoli Bible. Oyebisi nzambe sunga ngai na ye pa na yo na makasi na kama na okokate. Azali alpha pe omega. Alabi ba obatale la ke ba yo ki sa masoni te. Ba obabele la ke ba yo ki sa masoni te. Oba simba nzambe nde balonga. Biloko tozo kufro sundoli bano ponga na betala nga kayu na nga na tonga nga na Kinshasa na zozonga na ko sundola bango. Siko yo tango sundoli bana na yo a generation na what you expect. Ya ko la generation pourrite. Bible ngo ezolo bana biso awa. To sunga bana biso. Ba évangéliste Daniel ko tangela biso na Deutéronome 11 verset 19. Deutéronome 11, 19. Amen. Maman Jocelyne nzamba pambola yo. Amen, amen. Nzambe nde solution na biso. Amen, maman, amen. Maman nzamba mona yo. Deutéronome chapitre Amen, 11, amen. Yes. verset 19, Bible de l'Obibo. Amen. 19. Deutéronome 11, verset 19. Un instant. Ok, Deutéronome 11, 19, Bible Obi. Vous les enseignerez à vos enfants. Yes. Et vous leur en parlerez quand tu seras dans ta maison. Yes. Quand tu iras en voyage. Yes. Quand tu te coucheras et quand tu te leveras. Amen. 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 Takasi makomi solo bana biso okotangisa bana na yo. Donc éduquer bana na yo ko sunga bana na yo. Oko partager na bango na kati na ndaku na bino. Atoza na voyage. Tango oza kolala oza koteya bana na yo. Tango oza kolamuka oza koteya bana na yo. Ozali ko enseigner bango, ozali ko lakisa bango mokili. Po mokili o eza na ndenge surtout libanda. Omona kama na tele makaneka na liboso ndako basaka na bango ka liboso ndako bakenda musika te. Liboso ndako wana kaka eza na makambo ebele. Bana kako ya ba voisin misu bavanda kana oyebi état d'âme na bango te. Bazana pona ko détruire bana ya bato. Namona bana ba 11 ba 10 na police station. Police akange ba pesa ke ka biloko pa mutu moko ake nosika ngona next soki next door soki next people na bike kote kuna.
comme bayebi ke ya okende prison te bazwi kaka baprêtre bakangi photo bazongisi ye siko tala na âge ya 10 ans babandi déjà kodétruire mwana no ti mwana akomikisa 16 ans aoza ndeni siko yo soko ozali koenseigner ete ozali kosalela makambo Deutéronome 11 verset 19 eza koloba na biso te ndeko na ngai michano na place ya bana na biso omwete ke mwana aza dans les vides mwana azotambola kati na kufa nasi na mwana moko papa na apesa punition na telefone asali mabe papa na bise mamoka be abise le fuka ma place oza mama tanga zonga tunyo o fuka mi pwana bio papa bisa kinga na fuka mabia zapi o aza na musala bisa na telefone mama seka pona nini éducation déjà papa azomona ete amoni papa na biti kaka na telefone papa ibisi afukama mwana fuka mi mama pe yakute wa kufukama abi yo fuka mi bepwani abi papa mdebise nga na fuka mabia zapi o te na telefone can you imagine mwana zobanga autorité papa ne tina telefone ndeko nanga to lemba na bana na biso te diable aza wana mpona kodétruire aza mpona kobebisa bagénération na biso aza na mpona kobebisa esengo na biso talaka nde touta bafriki tobina ye toye na poto toluka kimia yango ezalaka te toye komona kutu poto yango toya nde bitumba lisusu eleki mabala combien ekufi sur 100% ya mabala na biso bacongolais 70 et puis 20 ezovanda ya likolo ya brique doso esalika bope ekufi do tokolo ba 10 nde eza mwa malamu misusu bavanda kaka katika tovanda mpo mosusu azeba te place okebandela vie mpo twana mboka mopaya bana bazali lipamboli kouta epai na nzambe bana bazali responsabilité na yo soko ovandi mpenza omi examine mwana nga namemaka 9 mois nasepelaka mpe zeme ezokola nasombeli mpe baberso bapuseti nasombi biloko nyonso babase akokisi mpe inane na bandoko etike 2 heures na classe abandi mpe full time 15 heures mpe mbangu bana sociale mwana obundani na ye na pasi wana ndeko na nga mwana akoli mpo monguna akoti diable akoti mpo aningisa ndako na yo osundoli mwana yo bapara mosusu bakoma nga utenda ake prison bongo namoni mpe akimia na pema nzambe osundoli mwana na maboko ya diable mama azosepela mwana ne akende prison po ya pema lembisinga ndeko na ngai bitumba ko ya muke ebongo oya memelaki yo nekulusu Yesu Masia o akufaki mpo na yo babeta ye basete balatise bekoti na nzube babeta ye nzela croix akwei akenda ntina Golgota atikala kolemba yo te ti lelo mpe azaka kolongisa yo na bolingo na mpo bolingo ya nkolo yango toza lelo na grâce na ye sikoyo bolingo nakopesa yango na bana na yo te awa mtu sasa bi bana poto mpe mutu pasi nga kutu na bengane soki asakani bengana ye kaka yoka conseil moninga azopesa moninga bengana ye kaka bana poto bana mabe poto esala bana te biso bato tobota bango basenga biso tobota bango te tolobi bana bazali lipamboli kouta epai na nzambe mama mosusu okomona bandi kofinga mwana na ye aza koswere na bana na ye me oza kolivre bana na diable te tozana na baconséquence ya bapare ebele bamama na batate ebele touta na baafrike bamaloba ebele bapara mabe baza kobimisa na bana yango lelo eza koaffecte bavie ya bana bango parceke ntango alobaki mpe monguna ayokaki aprofite na maloba wana mpo balobi lango eza na pouvoir yango epambola yango mpe modiraka donc pi kobenir mpo ozali komodire mwana yo mpo babi nzambe asalaki mokili na liloba siko maloba oyo ozoloba na mwana yo yo pendo aka mabe te elongi mabe sia yo penza na yango te soki nango akolingaka yo mwana na yo moko yo boti siko so moto mosusu alobi ndenge wana omoni yango mabe kumisa nzambe na lipamboli apesi yo ndeko na ngai totika makambo ya bakamaradi mpo ye abenganaki ye azongisaki ye amatisaki mpo ye alembaki bana misusu bakota prison ata mokolo moko para akenda otala ye te mwana mosusu abotika mpe mwana yango asali kutu inane mama na ye kutu amona koko na ya mwasi amona ye te mpona nini motema babe ndenge wana mponi motema makasi na bana nao ndenge wana yo soki nzambe asundoli yo okoka soki nzambe aboyi mpe akopesa yo bolingo
abeto pata malade ya pamba kana mbetu 1 mois ola mukato lia to mona pe ba to mona pe libanda te oloba nzamba abandonner ngati nzambo za wapi ba pasteur bo bondela nazo comprendre te ndeko na ngai totika makambo oyo tokomaka tokuta na esika tozosala assemblée ya koseka ya kobina ya kosala boye na enjoy na ngai bano penda bamboko tala oboma batu soko landi bango ko vivre te mozo vivre pete yo kaso ignorer ndozo vivre olali pe pongola muki na tongo makila na weza ko souffrir quelque part makila na weza ko mona pasi quelque part après le bio za ko vivre za ko enjoy attaquer parents ndeko nanga to linga bana biso to la kisa bango premier amour obayaka na mokili kanisa mukolo yo botaka ye kanisa mukolo bayebisa ko ke ozwi zemi kanisa esengo yo zaka nango jour opesa ka ye kombo ya nzambe kotikala ya nzambe ndeko nanga ta monguna ya bundisio ndenge nini liloba na nzambe koganga nzambe na biso asala ko moto na mokila koki kosala te ye pe nda comprendre ba situation na biso ye nda longisa biso tozana ba témoignage ebele toko ke kutu musika te kana bible Paul ye kutu azaki na ko benge ya sase ye kutu azako boma te ke bato normal bato bazako belela nzambe bazako salela nzambe bazako bondela o ba benga ba chrétien ba Kristo nde bato ya zeko boma po balingi batanga komba Yesu Masia te. Même kaka Paul wana nde nzamba utiliza. Même kaka Paul wana nde akoma ebele. Nzamba kutana na siko yo kabisa nzamba kutana na Paul azaki asala ki erreur. Nzamba kutana ki na Paul ko corriger aza wrong. Paul azaki mobomi batu. Mutu azeko sala mabe. Roi David azwa mwasi ya mutu ndeku ya mutu na ya soda na ye. Atindi soda za na liboso na mulongo po ba boma ye ya tikala na mwasi wana. Mais nzamba bengi David l'homme selon mon cœur. Siko lo bape na nzamba za wrong. Akape ko lo na David ndengwana te. Psalm totanga ka awa mutu akumisa nzambe lokola David nani. Siko kabisa nzambe nzambo zaki wrong. Akobenga David ndengwana ya sala ekoba bomisa mutu. Bitumbaka ya mukie. Kaka ya mukie kabo diable ningisi yo give up. Ndeko nanga don't give up na bana na yo. Life is a battle. We need to fight. Ozo bunala kena tongo na musala so na komi na retard ba kolongola nga. Esoki na sali ko fona cloquer. E fona cloquer. Ozo to sabilo kwa mokili. Mais mwana on nzamba peso zoko ko sala responsabilité na yete. Ko zwa yango te. Na biso kaso nzambe lelo alobi alembi nga na yo na lolenge to tambolaka poko ebisanga te to tamba lolenge nzamba senga biso. Est-ce que to tambolaka na volonté na ye? Est-ce que to tosaka makomi na ye? Be to tambolaka nde to lingi asa sala biso grâce à kufela biso na ekulusu. Attention na kebwe na okufa na ngate po nzamba si asala. Mais yo zo kolemba mwana o nzamba pesi yo. Yo za kolemba li pamboli onkolo na bomo ya pesi yo. Ndeko nanga don't give up no matter what. We need to fight. Life is a battle. Vie eza bitumba il faut to bunda. Vie facile eza te ndeko nangai. Monguna soka moni kote musozo ke malam akokota kaka na bana na yo. Akokota kaka na mariage na yo. Parce que soko tali libala nzambe tanga moli mobala zaki mo kabina salela e mwasi. Après le bina biso multipliez-vous. Po ebike biloko ya sali mobali fo enjoy yango na mwasi na bana na ye. Diable parle bité ngai fo na yana bana ko panzaka bango. Bana na bango bakoma ba rebelle ba tsundola bango, bakoma ko sundola bana bango ba livrer bango epananga. Parce que bisanga déjà mariage ezo simbate. Bana pe kuna mutu passe. Mais komi déstabiliser na vie. Ki meza soute. Okoma ko sekala ko lozo sekala to saka. Ya komaka bongo pona nini o kasi bana te ba problème bana makasi we liboso kuta bengana ye wana musukutu place akenda yebite ndeko na ngai pona ndo pesa diable régner na vie na yo ndeko
wana ozopesa satana azwa pende esika adomine yako mapenda maître à vie na yo. Ba mama ebele baza na bandako na ba onzamba longisa bazali batikala ko give up na bana bango te. Ndeko nanga bolingo lakisa mwana bolingo kotala oyo eza kosala makati na ete kotala monguna oyo aza kobundisa na bana na ote buka mabolongo na yo. Nzambe apambola bino, nzambe apambola bino bandeko nanga nyonso o baza na ligne tema na zolo ba ebele moyena tala nde bozo koma ezate nzambe apambola bino vraiment gloire à Dieu. Thank you so much. Ba mama babi mama ndi atongaka ndako, mama ndi asimba ndako, batu musu bakoma na bango ka loyenge tika na sepela na ngai tika na sepela na ngai poso ki na sepeli te bano bakoya ko boma ngai na we akota ndako pamba. Évangéliste Dani akoki kotangela nga na Psaume 103 avant que na publicité na biso. Psaume 103 verset 13. Bandeko tolemba bana biso te. Tolinga bango lolenge nkolo na bomo yaza kolinga biso. Bolingo wana nde Mungu na koyoka Satan, akoyoka soni na ngo Satana wana ko, that devil, that spirit. Psaume 103, verset 13. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Amen. Ce qui est en français courant, le Seigneur aime ses fidèles comme un père aime ses enfants. Il y a un français courant. Donc, Zambé aza kolinga biso aza fidèle. Aza na compassion na yonanga. Na biso batoto za kobanga ye. Na biso batoto za kolinga toza komibenga bana Nzambe. Eza peka neti bana na biso. Tolinga bana biso lolenge bazali ndeko. Nzambe apesi yo bango. Yo kanisi bonheur ya facile. Po bana ba pospa. O bana ofanda peno beti témoignage. Ah, moi no bozo mona oyo. So na beteli bino o diable sala Nzamba malamu. Ah, mwana nga lelo komosalela Nzambe Nzamba malamu. Ah, mwana nga mosi lelo azili bala malamu avandi na kamba malamu. Po diable yaka toujours pour destin bana. Et puis soko tali bana o mingi abundisaka bana likabu kati na bango. Surtout ba firstborn. Diable abundisa bango mingi. Ndeko nanga to give up na bana bisote. Mama linga bana yo totika kobenga na bana biso libanda ba place bakenda keza pasi ndeko nanga. Ba place o bakenda kolala eza pasi ndeko nanga. Ba place o bakende pa bakamaro bale se moninga komela diamba ba olala na mabele bazolia biete. Kalisa nde biso tokolisa bana biso zotiela bango ba yogutu zolambela bango ba biloko akolia nyoso to chaka na ndako. Melolo mwana zokela la place ya ba fazer, place ya ba shege. Po yo bengani ye, po yo sundoli ye. Miyozola na ndako eza na internet, ola na ndako eza na TV, ola na ndako eza na nyoso. Bolimbisanga pona oki pasi. Ba mama to linga bana biso. So kete pa ba camarade yango bakimelaka. Mawa na zoebisa yo. Akovanda pe une semaine à soukolité. Meto za muke na bandako, you take bath, go take bath. Ndenge to landa na bango na sima wana ndeko na ngai. Ozola la pongi mwana esika zali oyebite. Mwana soki ba sente kumisa Nzambe zali pamboli ko ute pa Nzambe. Yo lingaki azwa ba diplôme sisa ba université. Soka sisi yango te lo ba Nzambe zwa lokumu. Toza pe na mboko tozo mona ba onyoso bana ba mbongo bana nyoso ba sisa bango ba classe wana te. Ba sisa pe ba université pe boko mo lukila bana mitu pasi wana te. Soki Nzambe sisa ke basala ki mona sisa université. Gloire à Dieu. There is another way God can bless people. Ba université on eza mutu ya mokila sali ba makambo banga monde ya univers eza makambo Nzambe te. Mécanicien za wana mona koko tane pe na eloko muso akomo sala. Akoma pe na kobi nazana not gift in me mususu akoko sala boy. Na fu ine tanto zokola toza komona makambo mususu pamba. Toza na ba joueur rebelle abatanga ba classe te. Ba pe na ba mbongo.
to mona bato mususu baza créer ka keloko be commissaire millionnaire pona maelo nzamba pesa kiye ebongo soki ba sente mwana yo ndeko nanga wayo benga na mwana okangi kanda bakomi ko yako bondela yo bakomi ko bondela bakomo bondela ata nzamba ko to bondela kende ngwana te kaka pozongisa mwana na yo mama nzamba makitisa motema tala kaka mwana sali mabe te yo kisinga soni oh ndeko ebongo soni yo kisaka nzambe nzambe asakangela muteba nzambe asasundola yo soni biso to yo kisaka nzambe vanda penda mi examiner na miyo moko bana mabe na sala kanyoso pona ye jamais ndako ke kumba ze jamais ndako ke na prison jamais penda ko kumela diamba ebongo yo sala kana nzambe asakangela mutema asasundola yo to linga bana biso kanisa mukola liboso memaka yo yoki esengo kanisa tango zosomba biloko ya maternité kanisa tango zosomba berceau ozosomba poussette abandi désert kutu lelo na ketika ye aboyi kutu kotikala abandi full time ese mwana tozaka nango kati na biso ndeko pwani monguna zoluka longo lango kati na biso pwani monguna lingati ya barrière entre biso na bana biso ezali lipamboli ndeko na ngai tango bazokola ozomona bolamu kati na bango po yolo baka malamu pona bango no matter what bless them pambola bana na yo loba malamu pona bango azala na situation nini akata classe atanga classe abota akota prison azala soki moyiba azala so momeli diamba pambola mwana na yo loba maloba ya kitoko ndeko nanga na mwana na yo micha sikona place ka mwana soki pe nzambe lelo akangeli yo mutema abi a partir na lelo nazo buko makolo kesu musala te ozo bela makolo ndeko nanga papa évangéliste akobongisela biso nzembo ya le moloto nazaya yo po elaka oya nzambe yango babundisaka me nzambe ko mabenga biso balongi tolonga kakaka toza balongi ndeko nanga nzambe amona bino tozokuta na after the break. Ce nom également du nom de cette paix. Shalom. Kimia motema. Et sango ya motema. Ukamana koma kosambela bomo eshanja. Bomo eshanja. Sepela. Sambela utangana koma mokistu Imiana motema Umo échanger na koma kotalela kaka masia Na kombo na Yesu Natika misala ya mabe Na kombo na Yesu Na koma moto ya kobanga masumu Na kombo na Yesu Imiana motema utangana kangama na Nzambe imiana motema nakolemba te elingia nanga se na Yesu mwana Nzambe na kombo na Yesu milimo ya mbindo mikokima na kombo na Yesu moto elola moko kita na kombo na Yesu imiana motema Yesu kimia ya bana Nzambe koloto chelaka motema oye tosajolaka liloba na Nzambe yende apesaka bomo ya seko mokonzi ya eklesia makasi nanga mowumbu na ye lolendo nanga
pesanga ngolu ya koyeba nzambe mpe kosalela ye kimia na motema ningana alepepa Yesu elonganga mosantu likonzi ya bomoi nanga ye nakoyembela oya bosembo nyonso asalaka yango nesengeli na kombo na Yesu nakoma mosantu ya Nzambe elombe ya bwanya maloba na ye nde ebongi toyoka na kombo na Yesu kimia na motema sepela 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 ale pepa pepa Yesu nguya nanga mokristu somi ya bokonzi na Nzambe oye nakokumisa ipana bomoya ndima kokufa likolo nanga moninga malamu nakoma evandelo na ye lisolo ya motema agonisa nkembo ya Nzambe na bomoi na ngai banga motuya kimia na motema okina motema nanga kimia na motema okina na motema nanga kimia na motema Yesu somi nalola likonzi na moto kimia na motema ekape mobali moninga malamu kimia na motema nakombo na Yesu nakoma ya Nzambe kimia na motema Yesu apetola ngai nakoma nde mosantu kimia na motema okina na motema nanga kimia na motema okina na motema nanga kimia na motema ata mokili etelemi ekoekokende komi na suka likolo ezali ebomamelo nanga mosantu o ete nyonso ezalisami kaka na yo mokele nakokamwa nyonso esimbami na yo kolo elongalanga eza na yo Yesu na yo te nabengi Nzambe kata yo te mobateli mabate ya Nzambe Yesu na yo te nabengi mosantu kolo lobiko ya bayeba koganga Yesu na yo te nabengi motikali ya Nzambe na bomoi nangazali kosala na bangani Women of Destiny, la femme du destin. Quand j'étais encore dans la souffrance, j'ai voulu de l'aide. Et voici, nous sommes une organisation de mamans pour vous aider. Vous allez dire ça, on a reçu le maman aux Alina nous sommes par la prière pour pouvoir assister. Ici, quand nous sommes au lieu il suffit seulement de contacter Women of Destiny. Nous sommes là dans la prière pour au bon de la 24 hours. Tu as besoin d'une prière. Contactez-nous, la femme du destin. Women of Destiny. Hello, Women of Destiny, Nana Lumaya, can I help you please? Hello, Women of Destiny. Problème exact na coach lo appointment. Merci maman. À bientôt. Thank you. Okay, benga na kati. Bye. toye kopresente bino lisanga na biso ya Women First in po ete ezali eloko moko ya très nécessaire mpona ntina bamama tozali na mabonde tozali na jeune prière ntango nyonso kozala na mpasi benga biso tokoye mpona ntina na tosangana tozala ebele. Women of Destiny is an organisation vraiment ya bamama nde tozala bino. Shalom shalom bana Nzambe biso lisungai wa bino mosai na Nzambe ser nana Women of Destiny mbote na bandeko na nga nyonso mama na ngai Giselle mama na ngai Guylaine Kikata Nzambe amona yo mama na ngai Giselle Mat Nzambe amona yo leki na nga Nadege yenge bakebanga Nzambe amona yo Stephanie wela Nzambe amona yo Nzambe apambole sika yo zali mama Isabelle mama Mirade Nzamba mona yo Nzamba mona bino nyonso bandeko na ngai
Mama Tania, epa yo zali ma copine, nzamba mona, yo bengi na DHT. Papa Langa José, papi Joseph, nzamba mona yo pa yo zali, merci beaucoup. Maman Jocelyne Victoria, nzamba pambola, vraiment merci. Na ma onyo so zali kokomana esika oyo. To continue toujours na kati ya responsabilité ya ba parents. Bande konangai, toza ba parents, toza ba boti. Tozo responsabilité na biso. Totika problème bana. Totika koko makama kamisi tokomi kwa kize bana mabe, bano basala kibwe, bana oyo. Tomi tala na lubiso moko ba parents. Tomi examiner na lubiso moko. Lo yengeni ni toyaki na ngona mboka oyo. Ba vini ni tozo memene na kati ya banda kuna biso. Lelo bana bazaka suna respect na ba parents na bango te. Mwana zo gangela ne papa ne pasi yo maman finga ka papa. Olobela ka maman papa na misu ya bana. Onyo so yo mono ko ki ko bana pe bazo yoka. Apo mwana jumu subo swani na papa bana pe ba ko molobela papa. Mwana komi kutu na droit ko benga na papa na ndako. Pona ndi po ayoka ka deja maman ndenga lobaka ndako eza ya ngana bana na ngai. Wana siko tozo éduquer bana, tozo sunga bana. Mama elateli no na ndaku na bana tolata ndeni. Mama misu bakoma olata sexy na poto. Avant na ndaku azolata elamba sexy. Latela nde mobali na ote toza na bana bazokola ya basi na ya mibali. Tala banzoto ya bana biso. Comportement na biso nano. Mama osola na bana ndeni na kati ya ndaku. Est-ce que ça kapena tanko yeba pe bana na yo? Mwana komikanga na chambre butu mobimba. Mwana ngabi makata zaka na kati ya chambre. Kamba sana na kati ya chambre yo yebi. Azokota na basiti bikota kota. Mwana mususu amiboma na kati ya chambre parce que azako sona demo à partir internet. Bana mususu bakota mabakamba be à partir internet. Bana basi bakola kitoboyi te. Mais ata 3 fois na mois, okota na chambre bana yo moko bongiso bandi ko panza. Po bana biloko mususu mabe baninga basimbisa ba ko tia na kati ya ndako. Mais yo ko yeba te. Ta mususu pe ko mo leloko mususu oyebi ndenge nyoko bangisa pe mwana. O expliquer oyebi ke no ata leloko o eza mabe na na pesa ki yo muninga ko memaka biloko abona ndako te ko sala ka boete. Pa nyono za ko contrôler bana na yo. Papa évangéliste akotangela biso na Proverbe 22 verset 6. 22 verset 6. Proverbe chapitre 22 verset 6. Verset 6. Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre. Et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Amen, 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 amen. Vous voyez que ma commune m'a commencé à parler sur Proverbe 22 verset 6. Ndenge nous ko éduquer bana. Modèle oyo ko lakisa bango. Yango modèle bango bakokola nango. Yango na hotel ko bana parti à liboso wana. Mwana ta diable ameme ndenge nini. Soka vanda yebi mama na biso azako sala, papa na biso azako sala bolingo wana. Yango kozongisa mwana nzela. Bana bakoma na internet makamba kota katoyeba kate, makamba sala katoyeba kate. Mwana kovanda kuna zati ya ba photo muso zokota na chambre mwana ba photo muso inapproprié. Oso kotika na chambre mwana zo film mabe. Photo talisa bana biso ya linga ka ba photo ya mutu wana kingani tani mutu wana lati zo papa ke no. This is no room. Eza chambre te eza place mwana kola la te. Ba inspire sala kana butu wana oyebite. Tomona batu mususu basomba ba mesa ya ba mami watana loyenge. Mami watana butu abalukaka azotambola na kati ya ndako mwana no biloko atia na kati ya chambre. Vandisa mwana te ya ilakisa ina malembe na koganga te. Biloko na ndako nanga te bimisa. Siko so okene na ndenge ya bonga oyo ko pete. Ta ya bana na biso tozoza nango te. Toza mingi na ta ya vie na biso. Siko ba oyo bota ke meme na mokili. Ta na bango na kozola bango yango. Soki yo moboti na bango zo kokate. Bana misuku tapambeli ya mulai boye, misusu minduki, misusu kokaina kati ya ba chambre.
po bato na kuna babanga na banda kuna bango ke ba parana bako ba olinga biloka bongo yokota kuna te bayebi ke biso tozala biso soft to kipakate ba opesa bana biso biloka babe ba bomba kati banda kuna biso para mususu omona kabo baba mbila yeko kwa zo misabilo na kati ndako ayebi kutu ndenge kotela kite okoyeba pe ndenge kotela kite mokoki komona ngona kati ndako nayo po okotaka na shamba bana na okontrolaka ba oki ozape ba bimaki okoti obandi ko bongisa otali na sia ba mbeto na bango tomboli ba matériel koti na ba garde robe na bango pe poto eza na makambo ebele bazaka na bakonse ya libanda baka makasi omona kabeli mwasi na asombeli ye ketch emusu asombelake ba chips na kwe atielake mwa crédit akabela mwa telefone moko alokuta yango akoma kouse mwana na yo siko soki ozokoka mpe kosala biloko wana mpona bana o te bato na libanda nde bakoma bapara na bango comportement na biso baparent devoir na biso baparent ntango ozonga ndako kaka kokota mbala moko jana rappele na ba miss kola bato babengaki nga okoti ndako 19h yo mama depo bandaki na telefone ti 23h kaso bengi Arnold are you there? Yes. Basa so bakoma banani Ryan are you there? Yes. Bana bango na ba chambre na bango ndenge bakota ki yebite makamba so sala yebi pete yo ka po akoti na ndako newe ka mungongo na ye poko tape na chambre mwana no ndenge zongi ndeni journée na yo le kaki bien baza appelle mona kanda bazoli ngate you ask me a lot of question parce que za parent eza droit na yo il faut ask ba question wana ovande pe na chambre na mbetu penza obandi ko sola na ye obandi ko talise makamba mokili obandi ko tune pe makamba mokili copine wana rappela abenga ki ko benga ta lobby ozaka ko obligé rappeler kaka le mapi makaba benga pesa na tina te kaka o nenga na tuna santé boza bien po mikolo ebele ou bien betolo li solo ke no ba pondo eyaki na kuti bana ngonyo so bazala bango be bana ba chambre na bango bo papa na bango avane na sala zo landa match yo mbala mo kuti na cuisine totola lobi nango lobi ona kuna be ozo le kana kati ya roof na ona kati ya ndako no yebite parce que na koyeba wana ndeko bando sunga bana na yo yamso mona vanda be she's this woman ayaka na chambre na biso pamba na koma biloko na ndako na biso te mama na nga afuya ka chambre na biso mama na nga zakabo I no can't take it to my house po abi déjà que soka be mi biloko na tango yo komona ngo ekoza malamu te mais soki babi ke ndako eza pe akota bima sala oyo lingi esili bana bakola kate même biso nde toza boye baparent na biso bazala toujours ba besoin opesa biso ba conseil na mona place na mona ke no parent passe ne silaka soki akufi bato baza so bana bakoli nde mutu apemi ezaka lokuta bana kutu soki bakoli nde life evandi éducation sikoyo ebandi parce que yo fo sunga bana wana bana na nzela ya malamu neti bible eza koloba na biso ana mokanda proverbe 22 verset 6 ekomi sikoyo bandolesa bango mpo bakomi na éducation ya classe ya baninga libanda soki ya girlfriend soki ya boyfriend nyonso na sikoyo na ya ndako sikoyo confusion ekotie na kati ya vie sikoyo soki opo otiki laisser aller awana na éducation ya nani ya bato baza koplaire ye libanda yo mwana omona keka lokola mbanda na yo akoma mbanda na nga te kandi amimoni na molai ndenge obenga mwana ombanda no mpo na nini aza mwana no aza mbanda te mbanda azali kwa bozosangisa ne mobali yo na mwana bosangisaka mobali tobenge mbanda mpo na nini okobenga mwana ombanda te mbanda eza mutu azoza mobali bozosangisa ne mobali obenge mbanda yo kobenga mwana ombanda te vandisa mwana na yo babi nzoka lemba mur na ete tobona bapara misusu bakolisa bana bangutu balobanaka te mama kuna zolela bana nga bakoli nayebi te na bakoko nanga kutu namonaka te wana kuna silikeli bato bafamille baresponsable na basi na bana me mama alembaka kaka koedike bango te mama kobenga papa yo nde yaya yo nde papa bana papa yo ndo tikala papa ya bandeko na yo papa yo fungola motema soko osundoli baleki na yo leki kuna mpe ngai te yaya na boyi mama alembaka te bongo sikoyo kapa oyo ya biso kutu vi ya malonga bazwi nanu te tozopotana kaka yo give up bana ngo bayokaka conseil te bana ngo bayokaka te na ndako mosuku tozokende televizio so mona si atiaki boye bino papa ya boye kutu ye kutu po baloba na mwana na achange televizio to alongwa na salon wana kutu bobosana comme ya si avandaka bino bokeva na cuisine éducation nini wana biso tozalaki kutu so bovandi
ka camarade ya mama et soki ka bopesi bonjour maman na kotelema sake baloba na bino eloko mais oya bino bana bakoya lati kilote ya moke boye azoleka na miso ya bapaya o bana poto c'est quoi ça hein yana takade ka bongo nozo livrer mwana ona kindumba o livrer mwana po batata na bayaka na ndako noto batonto na ba ebe esprit na bango te je me suis akuta na mwana nzela kabeli 20 livres je me suis kabeli 30 je me suis kabeli 50 livres après pese numéro if you need anything call me anytime po batonto ko ba osalango akoma benga mwana ko mokuta na mwana kuna na libanda tia bebi seli yo mwana ka tonto ayaka na ndako wana pona ni bilamba mwana no azo kolata ndenge mopoza ko exposer mwana na yo na bato mama secret zate ya bana na yo mutu nyosa ko efo pupo na bana yo abi mama fo bamba bana ndenge soso bomba ka bana na si ya mapapu yo so bandi ko pupo na bana yo ngaso na lobaka mutu azo pupo na nanu bana ya boti bongo ya nganda yo kela bango mawa pani ko tika porte polele na satana mutu yo zo betele lisolo yo beta dam na mutu zo betele lisolo mso ninga kutu bana ote ye kuta zo sepando zo beta masola mabe ya bana na yo kokomisa camarade mwana no camarade te pona kotonga baninga non kokomisa camarade mwana no camarade te po bisake makama mabe papa asalaka non ube makamba mabe ya famille na o leki nanga wana to swani ube yana ngana to yoka na te ndekolo nga mobali asali nga kutu boy yo bana na yo ba camarade no po bisa ba makamba mabe mela kisa bango makamba malamu ti la kisa bango vie solola na bango talisa bango moni boye mwana peso ka fani bana tali ke loko pa mwana ngele ka te papa na ngele ka te bana poto yo komisa mwana lokola muninga no pona buzoba responsabilité na yo parent yango bi lezo bana biso a éduquer ye parce que o ko la kisi yango ndi akolanda yango akokola na yango pe akopesa na bana na ye okoka mama na biso zaka kolakisa biso boye papa na biso zaka kolakisa biso boye po nzamba sa pesa biso maele na sagesse kati na biso yango pesa na kati ya makomi na etango pe toza ko veye na makomi na eto koyeba biso ebele koleka mama Jocelyne nzamba pambola yo amen totika makambo oya ba camarade okozwa bana na bandi ko popola via mona na nyoso na camarade yo kasi ozo betele pa consoler ozo betele ndi pa ketonga uti ozo ke betele po ya chola yo dinga bana na ndenge nzamba za kolinga yo lakisa bana onzela na nzambe mwande lifuti na yo kozala muninga so bana eba sala kana banki gloire à Dieu soki ayeba senta bango te nzamba zolo kumu soki ayeba kenda prison te nzamba zolo kumu soki azosala place ya bendenge bino bolobaka place ya bemela place nyonso bafutaka mbongo ozala moto akombola balabala ozala okombolaka batoilette nyonso bafutaka mbongo salaire bane basisa baklasse basalaka baplace ya bie bakoma kosunga bapara na bango gloire à Dieu eza mabe te me yo tala bana na yo luko yeba teste ya bana ezali nini ya soki basisi classe ba osala place ya bi bazo aider kumisa nzambe yo pe siko luka ba oya no matter what's going on sunga bango poto zo mona ba sali na nzambe belé surtout aux États-Unis soko tali ba background na bango na ba quartier ba kolo konzi matin le ba ko so my mom used to do this my mom used to take us to church my mom used to do kaka we have to pray we have to do this malgré mo boule zeko zala na libanda malgré kigange zeko zala na libanda mais maman na bango atikala ko lemba te ko sambela pona bango maman na bango atikala ko lemba te maman na nzela nzambe maman na bango atikala ko abandonner bango te ko livrer bango na maboko na nzambe comportement na yo mama mwana vandi wana ozotonga ina ba camarade nozebisa ba camarade mabe abana yebisa ngasko pa mwana na respecter yo Wano bomba mwana ode. Tolinga bana biso. Totika biyoka yoka. Totika kipoto. Totika bana ya poto.
biso nde tozwa responsabilité na biso atake baparent po bana na basenga biso tobota bango te zongisa premier amour au jour yo obotaka ye jour ozaka na esengo ozwi zemi jour ozaka na esengo memi na maternité mokola liboso il faut bebake balien ezali il faut bebake toa na monde moko eza na mopepe eza na milimo mabe epi omona bien ke satan azobombama na ye lisusu te na bakartier tovandaka eza na bayaya moko bavandaka bango babimaka te mpo bakendaka prison te bautilisaka ka bana ya bato oyo baa na bakartier oyo siko mopepe kobeta ebeti ndeko nanga kolivre mwana na satana te nzambe abisa tokumisa na circonstance nyonso ezala ya liwa ezala ya pasi ezala ya esengo ezala oluse kumisa nzambe wana basente mwana na yo bakanga mwana na yo amela diam kumisa nzambe yebisa nzambe nazotika bana nga na maboko na o nzambe yo ndo pesaki nga bango seigneur monguna oyo esprit okoti kati na bana na nga nzambe eza ya yo te bana nga bazali bénédiction seigneur yo siko bonzelaka bana na satana okobengana mwana okoloba n'importe quoi okomodire mwana obengi bakamade bandi koloba mabe mpo na bana na yo est-ce que moto nasepela na bana yo batonga bachola baloba n'importe quoi gloire à Dieu yo mutu bana basilisi université babali ba ministre gloire à Dieu yo mutu bana basalaka na parlement baza ba ministre gloire à Dieu yo mutu bana basenta bango te gloire à Dieu bazo bala vierge nzamba zolo kumu fote ba mutu na mutu ana nzela nena bitumba na ye yaye basisi ba université oyebi fitir na bango yaye bazo sala ba place abi oyebi fitir na bango oyebi yango te destin ya mutu yana maboko na nzambe koluka te po bana ya moninga na basalaki wazongaki bango mpe fo basala ndenge wana nzambe buka mabolongo ndeko na ngai nzambe asala loyengi ya mokili ekosa biso te bamwinda 24 na bainternet ya 24 ekosa biso te outi mosala opréféré kotano na Facebook makambano baosala na kati ya bachambre oyebi te journée place alekaki libanda oyebi te po bana ngo baza so komisi bango bakamarade omona to ovandaki boyemba moko banzebe tolo lisolo you know what happened today balobaki na nga boye basalaki nga kutu boye nakuta kutu na mutu moko balobi boye mamoka bisabi ayiso bongo ekosala biloko wana te omoni camarade ya bongo ifo tiki aza mabe omoni mutu ya bongo next time so okutani na ye loba ne boye parents zaka ndenge wana mezati ya kokota sobika Brandon Jessica are you there Jessica are you there bandimi yes pona yo ekoki baza na kati ya ndako place bakende ko yebite eloko zoleka ngona kati ya nzela oyebite bana baza kobuli bango na nzela mutu muso aza kotinde na nzela sale mabe mutu muso azotinde ke yibela ngambongo na ndako debo makambo ezebele na poto awa siko mwana biloko nyonso azokanga ngo kati na ye ntango akomona place akokimeleza te akomosepelisa bato wana nakosepelisa bato wana mwana bimi libanda mwana kenda kolula biloko ka epai ya bato mwana kenda kolula ka biloko epai bato epai na bango ezaka nango te ji soki basi batieli bango oyo ka ya monene wana soki ya combien wana esili mais soki akeba bato mosusu ndenge akomela ji ndenge akolia ondima kutu te mama zwa responsabilité no na papa totika kosundola bana na biso na maboko ya diable ndeko na nga bénédiction moko malongo kozwa ngo te ntango makilano eza kosouffrir place bana na bakendaka na bakandaka bakamarade soki oke kotala vi bamenaka kuna ndeko na nga oyoka na pasi otali pena bi mwana nga na boti nga na bokoli miso mpe bolatisa bana bino bagriffe depuis bazaka bana mike balataka bagriffe balataka ye bovoyageaka na bango me ntango akomi kaka mobulu osundoli ye keta mwana place azolala kanisa ta dépense osalaka mpona ye kanisa ta bolingo ozaka na ye mpo alata bien ntango ozoketike bakate suki bakanga suki kanisa ta bolingo wana mama
maquillage ekosa biso te, fantaisie ekosa biso te, les week ekosa biso te, hein. Brésilien tozotia leona ba fantaisie to komona te ekosa biso te ndeko. Makila neza koleleza ko ganga, griffe ekosa yo te. Oh Viviane soki Galliano soki Versace soki nani to komona bango ba mitubo. Makila neza ko souffrir. Moi non moi si bakoma komonika mitelenga non ba garçon moko asalita tambola bango na balabala. Moi no ya mobali kutu okoboya na mako ndima uteke bana ba congolais. Wa nini ndeko na ngai? Why? Wani tozo sundola bana biso. Ata lelo soki epanganga pa peso kisi ya mbongo azana ba condition bando salelai. Mbongo la pepo ebima ba kosenga ba sacrifice. Soko ke na science occulte bana ba sacrifice na bango ba salaka. Biso pe Nzambe tozana makomio ya biso. Ndeko nanga to sundola bana biso ti. Via facile ezateli pamboli nyoso eza bitumba ndeko nanga. Papa mususu koma ba peti wana na bengana bango. Ba voyou. Papa zo benga bane ba voyou. C'est que peut pas poser voyou. Soko fini bano ba voyou, c'est que peut pas poser voyou. Parce que soko za père ya solo papa ya solo. Oko sunga bana na yo. Oko longola bango na nzelo aki voyou zo benga bango wana. La petit mo ba mediter mbala bengana bango na palais. Ambo? Yo nzaba bengana mbala boni. Soka zika pe mana bon moyo wana tiki yo. O suka. Tokola ta babila mara ba uniforme toke ko kunda out. Papa ko ba petit wana. Ah. Peso na bengana e. Voyou moko boy. Bana soni bana poto. Papa. Mwana yayo. Ozo benge mwana soni. Sike poza papa soni. Oza irresponsable. Because you have to fight. Pona bana na yo no matter what. Mama zobenga mwana ndumba. God have mercy. Mama zo permettre mwana na ila ke ba boyfriend na chanja ka bango lokola bilambo moni yango pe normal. Les éducation te ndiko na ngai. Responsabilité na biso. Ayebite so ezana batu 10 akoyebisa nga na Congo soki auta ko bimana mobile pe mama na yebise na uti bimana mobile na Congo na yebite so tozaka nango hein. Oh lelo to koma na laisser aller ya modèle moko ko boya. Mama zo benga pe boyfriend na mwana zo senge 20 pounds. Quel shame. Mutabala ne mutu mwana note. Kapo mwana présenter au boyfriend ngo senge ba 20 livres. C'est quoi la responsabilité d'attaquer les parents? Vous avez dit que ça sonne. Ça sonne makasi ndeko nanga. Hein? Tous ont une responsabilité na biso. To la ki saba na biso nzela, to la ki saba na biso vie. To yaki na mboka mupaya, to yeba kite, to vivaki na loyenge, to yeba ki loate, mais lelo to komo comprendre pe makambo ango. To luka siko to sunga bana biso. Poso moni diable penza l'esprit a bien. A obe bisa pe ba génération na biso. Po déjà bana biso ne bozo benga bango bana soni, yeba ba koko no pe bazala ba koko ya soni. Do génération na kozala ya soni. Siko yo loni nini? Mwana kocha soki ba photo ndenga lingi. Ya batu moko ndenga lingi na kacha ndaku na kacha chambre o chambre na et puis na chambre na linga ata mutu akota te. Mais ndaku na o parent. Non. Asa mwana na ifo sunga, ifo talisa e. Tozo tala ba témoignage ba esprit zo kota na ba biloko ebele na ba dessin wana na ba photo na ba internet. Mwana mususu kuta yekola ndenga obuma batuka na internet wana. Esalama ki na États-Unis. Avant d'akana shaba yeko beta pe porte na mbila bapara babi waya. Mwana biso abimaka azaka na camarade te babi azana police station auto ko shoot batu. Batu na mona ka pepe na internet. Do avant na kanda ekota loneliness wana.
et puis ça y kada ndinga vanda ka yemo ko moy ko ne makamba mabe eza mabe te mona ko vanda na ndako mais avant na ndako ozakata na 30 minutes pour na par jour même 1 heure du temps et comme ka so uti kayuna lembi lobili susu kayuna lembi lobili susu kayuna lembi okota pe na chambre na bango sekisi ata bango olobi ate loko moko sali bango chok. Est-ce que bano bavanda kapenda balobi soki maman na papa baza sous na bombo été am finish eza ba parents o teke ya Mother's Day ka mwana loba I'm proud of my mom, I'm proud of my dad. Est-ce que ça parent ya chaque jour ça ninga lo kwa off Zamba zalokum na technicien na ngai atalelanga kuna na moni mwa mbilinga na internet ya. Thank you. Pour l'autre moment ba musuba comme na Facebook azotia maman na Afrique my best mama my this mama gloire à Dieu. Est-ce que ça peut solo? Est-ce que ça peut solo zola kisa bolingo wana? Bana na yo. Responsabilité na yo. Et là telo na kachanda ku mama. To boy to zana kachanda ku na metala pe bana na ote. Bila mama sozo na kachanda uza ko disrespect bana yo. Muso ba camarade pe bana ba okuta na banda ku na bateni moko lati yangote. Mwana zape na facilité ko lombela, zape na facilité ko manke yo. To boy te bana biso bazape batu basilikaka. Il faut te bandeni pe to sur la na bango. To lo bagala bango pe na momani mpo bazape batu. Surtout les kamona zolo ba ko tonga bana no na ba camarade na yo. Ya ko sabola bana na ba camarade na yo. Bande ko to tika bizaleli wana. Muto zo bete ya masola bana, ozo livrer pas Satan. Oyi beta dam na ete. Hein? Et là, on est sur ma belle moi, on a ça, le bandit qui finga moi, on a eu bengi, comme le bandit qui finga moi, on pense à moi, bandit qui maudire moi, on a eu. Hein? Après 3 jours, on qui na Facebook, my son is 18 today. My doctor, beautiful doctor, she's 20 today. Mais quand à 21, on finga kaye, on maudira kaye. Après, on qui na Facebook, on a anniversaire à moi, on a eu. Yo mo kozo livré na diable. Balobi munoko, eza na pouvoir. Et babi munoko na biso eza na pouvoir ya ko maudire pe ya ko bénir. Kwa nini? Hein? Eza malamu te? Ndeko nanga. Sosola. Nano zo se confier pa na ye. Sosola ndeko nanga ye. Camarade ne soit sa camarade te. Bomba bana na yo. Seka nzamba sunga yo. Benga molimo mo santo asunga yo ndeko nanga. Hein? Totika ba camarade ya kolokota lokota o ko mimaka masolo bana na yo, bomba bana na yo mamesaka pasi. Bayo kana bango ba chola problème ezate mais yo ko livrer bana na yo te. Ko pesa pouvoir na Satana te yo za mwana nzambe fo bomba mwana yo. Foto za basi ya mabonde li atali kambango za ndeni ebisa nzambe longi sanga nzambe bundelanga po ya za nzambe atika bana ete asi alonga nyoso na ikulusu mama responsabilité na yo osala kango mama responsabilité na yo osalela kango na ndako pona bana na yo. Hein? Toza na émission mususu ya mibale za koya. Lelo tosolola ki pona responsabilité ya ba parents. Ba témoignage ezali, même nga mona na témoignage. Ba mama misu ba koya pe ba koya ko pesa ba témoignage ya bana bango. Eloko moko lekela nzambe na biso na makasi ezate ndeko nanga. Ata problème yango ya ndenge nini eloko mo lekela nzambe na biso ezate.
to stick na nzambe wana, to give up ite na bana na biso. No matter what, we need to fight, we need to stand up. Pona vie na biso na bana biso. Tozo continuer na émission na biso ya mibale, na kozana évangéliste Dani, na kena nu break, après na kozonga, nzambe apambola bino, amona bino, tokutani lisusu na next program. Nzamba apambola na émission ezali kolanda. Thank you so much. Nzambe amona bino, vie nanga Foste Kisiona, Nicole, Mama Gisèle versus Nzambe amona bino, batu nyonso baza kolanda nga Nzambe apambola bino, Mama Chantal Fasama, Mama Nicole, Ngandi Nzambe amona bino, Nzambe amona bino nyonso, Natasha, Nzambe amona bino, Nadine, Nzambe apambola bino, Nadine Blessing, Nzambe apambola bino, tozozonga dans 30 minutes, Nzambe apambola bino, na première partie ya responsabilité à bas parents. Tozozonga susu na sujet mususu. Love you so much. Viens nga Foste Kisiona, Nadège Bakebanga, Sisa nga Irene Bayelo, Cécile Kitima, Maggie Kinsiona, Esai, Nzamba mona bino sans oublier Koko nga Malakai na bana nga na lingaka mingi. God bless you. See you. Du nom de cette paix, Shalom, Kimiana Motema. Et c'est moi. Comment s'appelle la Bomo échangea? Bomo échangea. C'est bella. Sambela utangana koma mon Kristo Kimiana motema Umo échanger na koma kotalela kaka masiya Na kombo na Yesu Natika misala ya mabe Na kombo na Yesu Nakoma moto ya kobanga masumu Na kombo na Yesu Kimiana motema Utangana kangamana Nzambe Kimiana motema Nakolemba te elingia nanga se na Yesu mwana Nzambe Na kombo na Yesu milimo ya mbindo mikokima Na kombo na Yesu moto elola moko kita Na kombo na Yesu Kimiana motema Yesu kimia ya bana Nzambe Koloto chelaka motema Oye tosajolaka Yuloba na Nzambe Yende apesaka bomo ya seko Mokonzi ya eklesia Makasi nanga moumbu na yeo Lolendo nanga Apesa mambolo ya koyeba Nzambe Pe kosalela yeo Kimia na motema Ningana Allez, pepa Yesu elonga nanga mosantu Likonzi ya bomoi nanga Ye nakoyembela Oya bosembo nyonso asalaka yango nesengeli Na kombo na Yesu Nakoma mosantu ya Nzambe Elombe ya bwanya Maloba na yene ebongi toyoka Na kombo na Yesu Kimiana motema Sepela Allez pepa Yesu nguya nanga mo Kristu Somi ya mokonzi na Nzambe Oye nakokumisa Ipana bomoyo ndima kokufa likolo nanga Moninga malamu Nakoma evangelo na yeo Lisolo motema Adonisa
nde mosantu kimia na motema okimia na motema nanga kimia na motema okimia na motema nanga kimia na motema ata mokili elemi ekokokende komi na suka likolo ezali ebomamelo nanga mosantu o ete nyonso ezalisami kaka na yo mokili nakokamwa nyonso esimbami na yo kolo elongalanga eza na yo yesu na yo te nabengi nzambe kata yo te mobateli mabate ya nzambe yesu na yo te nabengami mosantu kolo lobiko ya bayeba koganga yesu na yo te nabengami motikali ya nzambe na nanga azali kosala na bangani azali kosala na bangani ata makasi esilika ikoetezele konimi kopesaka lokokonga na nsima to mosala oyo bandi okomisaka kino na suka soki nanga azali amuya ya kokomisaka eloka nanga eza na yo yesu na yo te nabengi nzambe tata yo te mobateli mabate ya nzambe yesu na yo te nabengami mosantu kolo lobiko ya bayeba kobanga yesu na yo te nabengami motikali ya nzambe soki nanga azali kosala na bangani azali kosala na bangani yoka maloba oyo kolatelekitela ngembo bikelamu biso bifukama asiya na kazala bomoi kai na ninga na ntina nini ata mabele fukwa bibi pai na telemi na bangateo oesimina za makasi okona ye yesu kristo ata mokile boyikondima oya obite yango ekosalema kolanga osukelanga azali kosala na bangani azali kosala na bangani yoka lisusu maloba oyo olatelemidela nkembo bikelamu biso bifukama nasiya nanga zala bomoi kai na ninga na ntina nini ata mabele fungwa bibi kai na telemi na banga teo oyasimila za makasi okona ye yesu kristo ata mokili boyikondima oyalobi te yango ekosalema mponanga osungilanga azali kosala na bangani azali kosala na bangani ata makasi esilika ikoetezele konimi nyoko kopesaka lokokonga na nsima toke ozala oyo bandi okomisaka kino na suka soki nanga azali amuya ekokomisaka ono eza na yo ye nabengi nzambe tata nanga yo te yesu nabengami mosantu kolo yesu elami okikani ya nzambe na bomoi nanga azali kosala na bangani azali kosala na bangani osuki nanga azali kosala na bangani osuki nanga azali kosala na bangani ata mokili ekomi pasi nalengaki liko azali kosala na bangani ata banguna bakoti mboka ngai nakolenga te
moko yo kobonga